boza mitema mabe. Yo obebisi moninga, otekeli moninga mafuta mabe. Moninga ye kosala yo ba pub. Otelisi moninga ngba, ozwi obwakeli ye malade. Omoni mafuta opesaka ye, opesaka ye nde acide, otiaka yango acide na kati. Lelo moninga abebi nzoto, otie ba nduta partout. Est-ce que Ariachou azalaka na ba nduta? Ariachou azala na ba nduta te. Bino botala ba film Ariachou ba theatre na sala, bomona ye na ba nduta. Ariachou azalaki mwasi ya jupe ya mukuse. Anda olata ba jupe ya mukuse yo oyebi. Kimutema mabe kimutema likundu, oyo opesi ye mafuta mabe ebimisi ye ba nduta ezikisi ye ezokisi ye. Mafuta ezokata mutu lokola mutu baokata ye na gilette. Wana mafuta nini yo opesa ye muninga? Après lelo zoba nike soki alingi aswana na yo il faut alata jupe ya mukuse. Donc yo osalaki yango po osilisa ye nde elengi ya jupe ya mukuse? Eh obebisa ye nzoto. Omoni nde Nzambe a confondre yo eh. Omoni nde Nzambe a confondre yo. Eza mawa, eza pasi. Omoni soki oza kindoki ko oke kolia famille na yo. Oke luka famille na yo. Yo ozotindaka na ba groupe no bafingaka ye, ozotindaka bato basignalaka compte na ye, aloba aloba te apolo bandi defi nini opesi ye ata jupe ya mokuse. Irashuda abongisa ye. Irashuda abongisa ye soni. Omoni soni ekozonga kaka na kano nyonso okoluka mpo na Ariachou ekozwa ye te ekozongela kaka yo motema mabe oza ata reconnaissante te na oyo nyonso moninga asalela yo eza pasi mpo na yo mama aluka Nzambe omoni Nzambe oyo kesambela aza Nzambe akufa aza Nzambe ya bikeko aza Nzambe ya solo te mpo so osambela Nzambe ya solo moto asambela Nzambe ya solo akoki ko se comporter lokola yo te. Olingi oboma moninga no likolo ya jalousie. Olingi oboma moninga no po aleki yo na kitoko, aleki yo na soin. Omoni soni ndenge esali yo eh. Okosilisa yango mama, maladi nyonso okobwakela eza nile sans effet. Nyonso okobwakela eza nile sans effet kozwa ye te. Okokoka ye te po oyebi esika bakunda mutolo na ye te. Oyebi ye te bokutani na reseaux sociaux donc nionso okosala po na ye ekosimba te oyo dejà omekaki kotiela acide na mafuta esimbi te akolata pe jupe ya mukuse okomona ngo pe nakobimisa ba voice nionso oyo baoloba na groupe na yo makambo olobaka na groupe oyebi ata owangani eh conscience na yo temoin okosa bato mokosa conscience na yo te. Ba voice wana nioso naza na ngo fille moko na kati ya groupe na bino aye kolobela biso nioso oyo osalaka na groupe wana nioso ozo prepare pona muninga yo obombarde nini oko bombarde bongo biso se tobimisi ya yo se tobimisi ya yo po tookipe yo tokasi tobango tobanga yo te mama tozobanga yo te obangisa biso na eloko te po moto alala na ndako na aza te moto aliaka epai na ye aza te olesaka motu te tokobanga yo toyoki Donc keba na yo, boma groupe na yo, loba ma makambo na yo ya famille na mokili oyo boza mitema mabe. Yo obebisi moninga, otekeli moninga mafuta mabe, moninga ye kosala yo ba pub, otelisi moninga ngba, ozwi obwakeli ye maladi. Omoni mafuta opesaka ye, opesaka ye nde acide, otiaka yango acide na kati. Lelo moninga abebi nzoto, otie ba nduta partout. Est-ce que Ariachou azalaka na ba nduta? Ariachou azala na ba nduta te. Bino botala ba film Ariachou ba theatre na sala bomona ye na ba nduta. Ariachou azalaki mwasi ya jupe ya mukuse. Anda olata ba jupe ya mukuse yo oyebi. Kimutema mabe kimutema likundu oyo opesi ye mafuta mabe ebimisi ye ba nduta ezikisi ye ezokisi ye mafuta ezokata mutu lokola mutu baokata ye na gilette. Wana mafuta nini yo opesa ye muninga? Après lelo zoba nike soki alingi aswana na yo il faut alata jupe ya mukuse. Donc yo osalaki yango po osilisa ye nde elengi ya jupe ya mukuse? Eh obebisa ye nzoto. Omoni nde Nzambe a confondre yo eh. Omoni nde Nzambe a confondre yo. Eza mawa, eza pasi. Omoni soki oza kindoki ko oke kolia famille na yo. Oke luka famille na yo. Yo ozotindaka na ba groupe no bafingaka ye, ozotindaka bato basignalaka compte na ye, aloba aloba te apolo bandi defi nini opesi ye ata jupe ya mukuse. Irashuda abongisa ye. Irashuda abongisa ye soni. Omoni soni ekozonga kaka na kano nyonso okoluka mpo na Ariachou ekozwa ye te ekozongela kaka yo motema mabe oza ata reconnaissante te na oyo nyonso moninga asalela yo eza pasi mpo na yo mama aluka Nzambe omoni Nzambe oyo esambela aza Nzambe akufa aza Nzambe ya bikeko aza Nzambe ya solo te mpo so osambela Nzambe ya solo moto asambela Nzambe ya solo akoki ko se comporter lokola yo te. Olingi oboma moninga no likolo ya jalousie. Olingi oboma moninga no po aleki yo na kitoko, aleki yo na soin. Omoni soni ndenge esali yo eh. Okosilisa yango mama, maladi nyonso okobwakela eza nile sans effet. Nyonso okobwakela eza nile sans effet kozwa ye te. Okokoka ye te po oyebi esika bakunda mutolo na ye te. Oyebi ye te bokutani na reseaux sociaux donc nionso okosala po na ye ekosimba te. Oyo deja omekaki kotiela sida mafuta esimbi te. Akolata mpe jupe ya mokuse, okomona yango mpe. Nakobimisa ba voice nyonso oyo baoloba na groupe na yo, makambo olobaka na groupe oyebi ata owangani eh? Conscience na yo témoin. Okosa bato, mokosa conscience na yo te. Ba voice wana nyonso naza nango. Fille moko na kati ya groupe na bino aye kolobela biso nyonso oyo osalaka na groupe wana, nyonso ozoprépare mpo na moninga. Yo obombarde nini? Okobombarde bongo biso so tobimisi ya yo, so tobimisi ya yo mpo tookipe yo, tokasi tobango, tobanga yo te. Mama, tozobanga yo, tobangisa biso lelo te, mpo moto alala na ndako na aza te, moto aliaka epai na ye aza te, olesaka mutu te. Tokobanga yo, toyoki. Donc keba na yo, boma groupe na yo, olobama makambo na yo ya famille.